Matondo, matondo, eyano ezali nango te, biso toyebi ete nzoto na moto baliaka te, makila na moto bamelaka te, à moins que ozala oyo babengi sorodiongo ya solo. Papa na ngai Nabi Lukombo, nalingi nayeba makanisi nini yo okobakisa na tango oyo tozali kokoma penza na kosukisa masolo oyo. Tokokotisa bato babale to basato mpo na kokende kokanga masolo ya pokwa lelo. Papa Nabi Lukombo, ngai napesi yo maloba. Matondo, matondo mingi papa na nga Bahati. Ya solo nakomema papa na ngai Zambwana nakolakisa ye ete makazu oyo ye azali kofinga, nsamba oyo ye azali kofinga, mutu moko te alona ma, bilanga ya makazu na mboka na biso Congo. Tata Nzambe abotisaka makazu pe likazu ebotaka bisika yango moko elingi. Ezali lokola biteku te, epinare te, moto akoki kolona yango bisika nionso ye alingi. Nsamba, moto moko te asangisa yango ati sukali na miliki, ebimaka mobimba na nzete, ezali biloko oyo Tata Nzambe asali, apesi mpo na biso. Alors que ndenge balobi Tata Nzambe azali moko, kasi bato na bato bakoyambela ye na lolenge na bango. Tango Tata Nzambe ake epai ya bana Israël, alobi ete tango bozokanisaka bakoko na bino, bozokota en contact na bakoko na bino, bokosalelaka lipa oyo ezanga levure, après ba. Oyo ezali oyo ba ba fortifier te, donc vinu moko saine. Alors que soki totali vinu ezalaka couleur rouge mais lipa ezalaka pembe. Rouge blanc ezo kotisa bango en contact na ba koko na bango. Alors que soki aye epai na biso, Tata Nzambe aye epai na biso, alobi bokokota en contact na ba koko na bino, bokomelaka malavu ma nsambu. Ezalaka masanga ya nsamba te, mais malavu ma nsambu. Cela veut dire masanga ya benediction, malavu ma nsambu. Bokomelaka malavu ma nsambu et puis bokoliaka kazu. Mais malavu ma nsambu ezalaka pembe, kazu ezalaka rouge. Bango kuna bazokota na, na contact na bokoko na bango na lipa na vino eza rouge blanc. Biso tozo contact na bakoko na biso na kazu na nsamba ezali rouge blanc. Soki oke epai ya ba India, ba India pona kokota en contact na bakoko na bango bazalaka toujours na mayi oyo ya fleuve Gange. Après batiaka boule moko ya rouge na ba mbunzu na bango. Wana bazokota en contact na bakoko na bango. Mais mayi ezalaka couleur nini? Ezalaka rouge. Vi, eh, rouge wana batiaka na mbunzu nini? Ezali couleur rouge. Cela veut dire Tata Nzambe azo tala biloko bozo salela te parce que bato na bato bako salela na lolenge ya culture na bango mais eloko kaka eza moko commun c'est la couleur rouge blanc. Alors que tango mindele bazo salela rouge blanc na bango na, na masanga na bango ezali problème te mais biso bayindo tozo salela rouge blanc na biloko oyo Tata Nzambe apesi biso alors que na ba na ba Samson oyo babala Dalida ebimi problème. Mais ba ndeko bozali kolanda mwana moke soki oyebisi ye te keba makambo ozosala tata Nzambe alinga boye te tata, tata Nzambe akobeta yo moko mona mwana moke azo saute saute na ye mais soki kaka mwana moke asakani olakisi ye fimbu mwana moke atikaka mbala moko pour te dire que mwana moke abangaka fimbu koleka tata Nzambe. Mais mukolo abangaka tata Nzambe koleka fimbu. Mais mukolo eloko nini abangaka? Mukolo abangaka mingi moto. Mwana moke soki otie moto ake komikotisa na ye ye moko. Yango ezalaka soki moto eza wana bozokanga bana bakoma kote moto te. Po bana moto bakende kotisa. Abangaka. Ye atunaki mwasi wana, Mais bolobaki bikeko eza ba diabulu, eza biloko ya mpamba, bobotoli biso, bobomi bakoko na biso, bokamati yango boye nango awa. Sikoyo mpo ngai mwana na Congo naya kotala bikeko ya bakoko na ngai, esengeli nafuta lisusu mbongo? Mwana mwasi wana azangaki eyano ya kopesa ndeko na biso oyo ya mumpe ya Jean Pierre Mbelu. Tozali kokoba kaka na masolo na biso. Tika ete moto na moto azua ndambo oyo asengeli kozua. Ndeko Zabwana azali mokolo na nazali na kolika ete aza na mayele penza ya mingi na kati na bongo na ye mpe akoyeba kosalela oyo ya ye bongo. Ndeko Nelko, napesi yo maloba. Ndeko Dompey, yo obongamaka. Totikali na miniti 15 mpo na kosilisa masolo ya pokwa lelo. Ndeko Nelko, malobo mboka yo. Matondo papa Bahati. En tout cas nako bakisa kaka likambu ya likambu ya Nzamba oyo papa Zambwana aza koloba mais soki totali Noe tango abimaki na arche na ye eloko ya liboso asalaki nini? Asalaki vino amelaki alangwaki yango kutu apesaki meme malediction na mwana na ye likolo ya molangwa oyo asalaki na masanga oyo amelaki. Mais kasi nionso tout wana papa Zambwana atali atali na ye yango te, amoni na ye pe yango te. Pamba te balongolaki dejà kibomoto na ye. Oyo ya ye ekoma ya mabe mais oyo ya mabe ya baninga ekoma na yango malamu. Pamba te tokotala que Noe ameli masanga, alali mutakala et mwana na ye apesi ye malediction pona makambo ya masanga. Kasi eloko moko papa Zambwana esengeli ayeba na kati ya mutu na ye, lokuta oyo bamemelaki biso na makambo ya kobanga oyo batielaki biso na kotinda na papa Zambwana akende kotanga na Genèse 8, 21 eza nango verset moko spirituel te, eza nango verset oyo bakomela ye na bapaya akende kotanga. Soki ye azokanisa ke lifelo oyo esika satana akokende kovanda ezalaka, papa Zambwana akende kotanga na Genèse 8, 21 nakanisi akososola. Mais kasi soki penza papa Zambwana azali na bososoli te et que azali kokoba koteya bandeko likambo ya satana ya kobangisaka bandeko na biso et que satana penza azali penza mutu ya solo, et que ye papa Zambwana azali kofinga kibukoko na ye oyo ezali bo ye moko, azali na ye kofinga bokoko na ye te mais azali na ye kaka komifinga ye moko. Pamba te moto oyo azali komiwangana azali kaka ye moko nde komitia na kati ya libulu. Mais kasi libulu oyo moto atimolaka na esika azali edindisaka nango kaka ye moko. Eloko oyo libulu kotimola Talmud oyo ezali livre sacre ya bakoko na bango banda kotanga. Batangaka Torah te, batangaka Bible te, pamba te bayebi ke Talmud nde ezali kibokoko na bango ya solo. Kasi lelo ezali kokamwisa ngai nayoka moyindo akamata Bible oyo kutu ezali na yango kutu livre ya bana ya Israël te oyo Nzambe aponaka, eza nango livre ya ba Romains, et que namona ndeko na ngai moko lokola papa Zambwana akota na makambo ya ndenge wana et puis aboya kondima, azui matoyi na ye akangi yango aboyi koyoka alors que mokanda wana eza nango mokanda ya ba Romains oyo basalaki lokola nalobaka. Nabi Lukombo Biswaki, soki okoki kosilisa maloba na tango tozali kokanga emission, yo okoloba nini? Opesa ndeko Zabwana mwa miniti mibale misato mpo asala conclusion. Maloba mboka yo. Matondo matondo mingi papa na ngai oh, Bahati na kopesa ngai maloba mpo ete nakoka kosukisa. Ya solo ngai nakoleka na kosukisa mpo na kolakisa papa na biso Nsambwana ete mokolo oyo ye akoya koyeba secret oyo mpenza yango ezali kati na likazu na nzamba oyo ye azali kobundisa, Nabanzi biso tokotikala sima, ye akoleka liboso. Alors que nakomema ye, nakolakisa ye ete mama nionso oyo azali na zemi azalaka na mwana na kati ya libumu na ye. Mwana na kati ya libumu a vivaka au depend ya makila ya mama. Yango omoni mama asilaka makila pamba pamba parce que bazali kokabola makila na ba. mibale. Kasi mwana ntango abotamaka, soki ye abimi, ata bokamati makila bomelisi ye na bibero, akomela yango te. Mpe mwana akomelaka kaka miliki. Alors que na kati ya libumu, mwana azo ko vivre à partir ya makila, kasi libanda mwana azo ko vivre à partir ya miliki. Yango ekosala ke mwana akoka kokola physiquement. Mais soki oyebi ke spirituellement po mutu akola, alongwa kimpiatu akoma kipekapeka, abandaka na rouge na pembe. Alors que secret oyo eza na couleur rouge na blanc na blanche, secret oyo eza na likazu na nzamba, mokolo papa na nga akoyeba yango, nabanzi akozwa conteneur ya makazu ekokoma awa. Kaka makazu wana ye azolobela esala ba ravin, kaka makazu wana ye azolobela ekausa ba mayi, kaka makazu wana na ba nzamba wana ye azolobela esala ba miracle ya kosakana te na kati ya mabele na biso ya Congo, pe ezali ko continuer kosala tina lelo. Alors que tozali awa te po toloba ba experience ya ba makazu, tozali awa te po tolobela ba experience ya nzamba, mais en tout cas ndenge ba mindele balobaka meka pe okomona. Alors que nakosenga na papa na nga Zambwana, lokola alobi ke nalingi nayekula na ngai, soki moyen ekozala papa na nga Zambwana, tindela nga contact na yo ya Skype na yo, ngai na yo tokosolola masolo ya sima po ete nakoka ko demontrer yo likazu, nakoka ko demontrer yo nzamba. Soki ba koko na biso des annees des annees basalelaka likazu, bayebi efficacite ya likazu, bayebi efficacite ya nzamba. Alors que papa na nga Zambwana, tika kobungisa force na yo po ti na lelo ba soso batika jamais kolela kokeluku parce que bayebi tina na yango. Mais kende koyebisa soso tika kolelaka na 4 heures, landa baninga na olibata, akoyebisa babata tika bazalaka bongo. Mais soso ya mobali chaque 4 heures alelaka po yango ezali culture na ye, akotika te quel que soit ba changement ekoyaka na mokili, mais soso chaque 4 heures akolelaka kaka. Alors papa Zambwana, nakosenga na yo oya koyekula boyo, tika na yo koyekula bobango parce que eza na profit na yo te. Papa na ngai Bahati, nazongisi yo maloba. Matondo, matondo mingi mbuta na bilukombo biswaki na kosukisa maloba na yo na pokwa na lelo mpo na baoyo bazali kolanda.